na bino boso mozuli bakokula na basango na bino bolingaka mingi olokota lingala babengi ngonga ibeti ya mokolo ya mercredi 12 juillet 2023 si mwa tango mokie nde bozwi ba detail nyoso. Tofongola basango na bino na sécurité pour koloba été tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a participé à mokolo ya mardi 11 juillet 2023 na sommet extraordinaire ya Troïka ya SADC wapiba lobela ki déploiement ya ba force ya SADC na est ya ekolo Congo démocratique sommet yango esalema ki na nzela ya visio conférence bolanda. Ba question liée na modalité ya déploiement tepe kotinda mapinga ya SADC na est ya ekolo Congo démocratique ya ngonde zalaki mama ya likambo na oyo etali sommet ya Troïka ya SADC oyo esalemaki mokolo ya mardi 11 juillet 2023 na nzela ya visio conférence. Sima ya ba hymne nationaux ya SADC, Union africaine, pe Namibie oyo ezalaki interprété na ouverture ya sommet et monanaki présence ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Oyo Azali président en exercice ya SADC a participé à partir ya bureau na ye na cité ya Union africaine na nzela ya visio conférence ba lobelaki na oyo etali déploiement ya ba force ya SADC oyo ezali soutien ya région na ekolo Congo démocratique na tina ko neutraliser ba force négative pe ba groupes armés na est ya ekolo Congo démocratique pe kozongisa kimia pe sécurité na état membre oyo ya SADC pe lisusu situation sécuritaire na République ya Mozambique. Dr Agé Geingob, président en exercice ya organe na oyo etali coopération na matière ya politique, défense pe sécurité yende akambaki réunion oyo wapi ba pays membre nyonso ya organisation ba participaki. Na bozuna ye maloba président en exercice ya SADC Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atalisaki na ba homologue na ye ete urgence ya kotia pe kozongisa ordre sécuritaire et singeli esalema na lumbango kutalaka situation humanitaire apelidaki pe lisusu na oyo etali mise en œuvre effective pe urgente ya feuille de route conjointe ya processus ya Nairobi pe ya Luanda pe lisusu programme ya désarmement, démobilisation, relèvement communautaire pe déstabilisation na accompagnement ya Nations Unies. Esengeli koyeba ete na oyo etali situation ya Mozambique réunion et noté que l'opération ezali ko salima na Samine pe force régionale na Mozambique yango ekitisi penza capacité ya ba groupe terroriste bongo communiqué final moko ezelami na suka ya sommet extraordinaire oyo ya Troïka ya SADC ngonga ibeti. Bona basango ya sécurité pour nakoloba était vice-premier ministre ministre de défense nationale pe ancien combattant mona mboka Jean-Pierre Bemba Gombo ayambaki na audience ambassadeur ya France na ekolo Congo démocratique Bruno Aubert elongo ba lobelaki na oyo etali bongo mise en œuvre ya résolution ya Luanda pe Nairobi Irani Bulembi abetingwa boy. Na détermination na ye ya kosilisa bitumba na parti est la République démocratique du Congo, vice-premier ministre, ministre de défense nationale pe ancien combattant Jean-Pierre Bemba Gombo, azali kokoba na ba audience na ndaku na ye ya musala. Bongo mokolo ya lundi 10 juillet 2023, ayambaki ambassadeur ya France na ekolo Congo démocratique Bruno Aubert. Elongo basololaki na o etali mise en œuvre ya résolution à Luanda pe Nairobi. Ekolo France etalisi volonté na ye ya ko accompagner processus yango ba talisa ki volonté ya ko participer na masolo ya Goma lokola ba observateur na bobimbi na ye ambassadeur ekolo France na République démocratique du Congo a betsaki ngonga boui. Vous savez, le dialogue avec le vice-premier ministre, avec M. Jean-Pierre Bemba est toujours à des ouvertures très positives. Évidemment, nous avons parlé de nos coopérations militaires et de défense puisque la France est aux côtés de la RDC pour tout ce qui concerne l'exercice de sa souveraineté et lui donner toujours plus les capacités d'exercer sa souveraineté. Donc nous avons évoqué ces sujets comme nous le faisons régulièrement. Nous avons une coopération militaire de défense qui est importante et qui va certainement se développer dans de nouveaux domaines. Et puis également nous avons évoqué l'ensemble de la situation, notamment à l'Est bien évidemment. Et donc nous avons procédé à des échanges de vues qui sont toujours tout à fait utiles et constructifs. Notre lecture est qu'il y a une priorité absolue à la mise en œuvre de ce qui a été décidé à Luanda et à Nairobi. C'est la feuille de route de Luanda qui
qui est le fil directeur de toute action. C'est ce qui se passe en ce moment. Nous sommes contents de voir qu'il y a un travail de mobilisation diplomatique qui est important. Il y aura une réunion demain à Goma, d'ailleurs, où le vice-premier ministre se rendra, et qui vise en quelque sorte à rendre plus effectif et visible et immédiat le processus de pré-cantonnement, puis de cantonnement, et c'est à ça que tous doivent travailler. Donc la mise en œuvre du processus, je dirais, de la feuille de route de Luanda. Et nous constatons qu'il y a eu au cours des dernières semaines beaucoup de mobilisation diplomatique au niveau régional, et ça nous le soutenons, nous l'encourageons fortement. Nous serons présents, nous serons comme observateurs, nous avons été sollicités pour y être, et nous suivons cela attentivement, bien évidemment. Ngonga Ebeti. Population ya Beni pe Butembo bazali kosenga na mbula matari mingi penza na vice-premier ministre et ministre ya défense nationale pe ancien combattant mona mboka Jean-Pierre Bemba Gombo andimate ke ba rebelle ya M23 ba cantonné na mabeli ya ekolo Congo démocratique bongo ndezalaki maloba ya mona mboka Jina Ivoa Paluku correspondant na biso na etuka ya Beni na nzela ya Alo Bolanda. Bavandi ya mboka Beni mingi na Butembo basili kobenga na mokonzi ya mboka kolekela pe mokonzi chairman ya défense na mbusa nyamwisi bandi matek batuana ya M23 po baza considéré lokola ba terroriste na gouvernement congolais baza la cantonné penza na ekolo ebongaki po ndenge baza ba terroriste identifié comme des Rwandais bazongisa maipa na bango na Rwanda mbala moko po na kati ya ekolo bakokoba kaka kosala bizaleli ya mabe obi bakende kozala kantone na ekolo mususu musika na esika basalaka bambeba po basi bamonela nord de Kivu na ndenge balingi na kati ya ka oyo ka penza eza parmi baka ya munene Rumangabo eza biete sino pamba te bakokoba kaka kosala biloko oyo eza na tina te surtout ke ba eza pene na zamba na esika moko esika bazaki deja bakambi bakozala kosala kaka bizaleli ya mabe ebongi bakende mosika na bazala surveiller mingi na ekolo na biso moko to gouvernement to mapinga mabiso po bazala demobiliser po sino pamba te bakosala ka bambeba na baza wana na Rumangabo ata soki bakoloba keteke bapesa baminduki mwa bango me bakopesa nyonso te boyende penza na 1994 banguna ya Rwanda bazalaka kokota lokola ba civil nzoka bazalaka komema minduki mingi soki sécurité za na nord de Kivu mingi na Ruchuru Masisi Walikale batu ya Rwanda ata soki baza ba civil bangonde bazaka kaka na minduki na konyokola na koboma na kokotela bato wana baza penza kopesa confiance ata mukete ata ye aseina ezali penza ko soutenir bango soki to rêve muke ekoya kozongisela biso mbeba ba problème tout ekoza kobotambuma mabe ubie bitumba poetinda bato basala vote te wana elobeli ya acteur politique moko awana Beni kombo na Maître Gislin oyo asengi penza na bakonzi batala musika sino pamba te wana ezali piège Beni Jina Ivoa Paluku Canal King Ngongebeti. Nabasama Moussoussa Sengi Mosimba était auditorat militaire supérieur et où tu lancé avis de recherche moko utamokolo ya samedi 8 juillet 2023 pour notre tia maboko topé kokanga magistrat militaire Elvis Louvisadio Dikambi Pambateye a violé pena ba consigne pe a utiko kimisa moko ya ba détenu Iran Boulembi abetingwa. Simako condamné ba criminel na peine de mort na likambo etali kidnapping o bazali plus de 20 personnes en ville province à Kinshasa. Justice congolaise est traqué ba magistrat nyonso o bazwaka kanyaka topé ba magistrat corrompu. Auditorat militaire supérieur ya Kinshasa Gombe ba ordonné ya ko activer ba recherche pour na kotia maboko na magistrat militaire Elvis Louvisadio Dikambi oyo asali mbeba ya ba violation de consigne pe koki
kondimisa bakangami. Magistrat militaire Elvis Luviza Dodikambi akimaki uta le 7 juillet 2023. Et sengeli koyeba ete magistrat militaire Elvis Luviza Dodikambi azali recherché pour na répondre na ba axe na ye liboso ya justice. Ngonga ebeti. Na basango ya politique sengeli bosimba ete mwanamboka Martin Fayulu Madidi président ya parti politique SID pe lisusu moko ya ba leader ya plateforme Lamuka ye asalaki point de presse mokolo ya mercredi 12 juillet 2023 wakulandisa mana maloba oyo ezali kotambola na ba réseaux sociaux ete Lamuka e ko participer te na ba élection kasi ya talisi ete bango bazali ko boyande fichier électoral bolanda. Makambo yo toyea wa bomoni ke baza koloba oh non Lamuka Fayulu na batunaye ba boycotteur ba élection non boycott eza na vocabulaire na bisote ndenge toza koloba mbala mbala to lobi boye banda 2006 to banda ba élection kaka fraude mais il y a 2006 ezalaki moi malamu na 2011 eye e baby na 2018 ba baby susu ko baby sa sikoyo bazu mutu moko batie wana mutu wana linko yo kata moto moko te alobi que na seni il est le seul coq qui chante kaka yemoko ba conquérir ko moto ko lo balo ko mususu azalité pona nini parce que Tshisekedi atie wana po asala makasi ya longole soni balobaka na lingana na biso soko boni ndo sala nini bon sikoyo biso to beleli to komi batu mabe biso to beleli bolobi ke biso to lingi élection te biso to lingi ba élection yango na ndenge na sali démonstration awa boyoki yango s'il vous plaît ndenge na sali ba démonstration awa bazali déjà na bandaku na bango bazali na ba carte ba bomba non basalaki bango moko non basombi na bato mokolo ya ba élection basi ba prévoir yango na loi électorale. Pourquoi? Loi électorale les votes électroniques étaient prohibés, on ne pouvait pas. Yangona, Nanga Yaki, a le bio que non, comme il y a vote électronique, ton dimi bino, mais Tokozwa, ba bulletin Bokotia, na urne, Yango Moteko compter. Ba ben Yango comptage manuel. Si il n'y a même pas de comptage manuel qui va primer. Comptage manuel, bino tango Bokosala, ba comptage manuel, bango si batinda ki ba résultat bako ba résultat na butu wana lobi na ngo na tongo bi na poko nango ba publier ba résultat bino bozo ke na ba bureau de compilation ba centre de compilation des résultats pour cela nini est-ce que vous comprenez Na basango ya éducation et Bosimba était ministre ya enseignement primaire secondaire et technique professeur Tony Mwaba a clôturé qui réunion populaire na ba chef d'établissement ya ville province ya Kinshasa na province éducationnelle ya Kinshasa Lukunga mokolo ya mardi 11 juillet 2023 na institut de la Gombe oyo ezomi bon peka kana commune ya Gombe. Rachel Mbula azalakiwana boyo kanenge ngonga ebetami ba chef ya établissement topi ba kambi ya école ya 7 communes ya district administratif ya Lukunga bazalaki liboso ya ministre ya EPST Tony Mwaba na clôture ya ba réunion populaire o azalaki na yango na ba chef ya école ya ville ya Kinshasa mokolo ya mardi 11 juillet 2023. Simana ko remercier ba chef d'établissement pour l'accompagnement na bango ya ne mobimba a remercier ki mingi province ya Lukunga pambate abundaki makasi pona ko imposer gratuité na district éducationnel ya Lukunga pe asengaki na ba chef d'établissement bazala na ngambo ya gouvernement pambate bazali ba représentant ya ministre azangi te kosenga bango babongisa mosala pona année scolaire o ezali koyana nyonso boyoka ngonga. Comme le calendrier scolaire prévoit la rentrée au 4 septembre, c'est-à-dire que vous devez vous-même montrer l'exemple. Le 4 septembre, vous êtes là. Parce qu'il y a des écoles qui reprennent une semaine après. Monsieur le chef d'établissement, soyez le premier, d'ailleurs à 6 heures, avec votre calendrier scolaire à main, pour recevoir tout ce qui arrive. Les parents, leurs enfants. Parce que vous devez veiller au respect du calendrier scolaire. Tous ces enseignants des vagabonds. Vous voyez un enseignant qui quitte l'établissement, il est où? Il est au bureau du ministre, il est allé revendiquer. Moi, je ne traite pas avec les enseignants. Je traite avec les organisations syndicales des enseignants.
qui sont régulièrement constitués. Il y a eu toute une procédure. Les droits syndicaux existent. Nous avons les droits et les devoirs. Le gouvernement a aussi des devoirs, des engagements qu'il doit respecter. Même en tant que chef d'établissement, je sais que vous avez également des droits. Mais malheureusement, qui sont fondus dans ce que nous dirons en Bouela. Mais ici, on ne peut parler que des obligations. Esengeli koyeba ete tourné oyo esukaki na remise ya coupe na mwana mboka Tony Mwaba mpona likambo etali gratuité oyo tata mokonzi akotisaki pamba te asali yango na motema moko penza ngonga ebeti. Namba sango mususa sengeli bosimba ete mwana mboka Godard Motemona vice-ministre ya mine pe président ya fondation oyo ezali kaka na kombo na ye asambelaki dimanche eleki na paroisse Saint-Félix oyo ezomi bongo na commune ya Limete mingi penza na quartier Mombele wapi asalaki pe lisusu pose ya première pierre na oyo etali botongi ya grotte mariale pona ba paroissien ya Saint-Félix oyozomi bongo na commune ya Limete. Bolanda reportage ya l'équipe RS Masiala. Paroisse catholique Saint-Félix ya quartier Mombele na commune ya Limete yango eyambaki na 14e dimanche ya temps ordinaire ya liturgie na bango mwana mboka Godard Motemona vice-ministre ya mine président ya fondation oyo ezali na kombo na ye pe lisusu autorité morale ya lisanga politique en marche pour le progrès MP na Mokuse oyo azalaki accompagné na délégation moko monene kokende kosangana na messe moko na ba paroisse ya Saint-Félix. Godard Motemona toujours dans son silence stratégique ye amemaki enveloppe moko ya mutuya oyo ekoservir na construction ya grotte mariale moko ya sika na paroisse ya Saint-Félix wapi ye moko alekaki na kopose première pierre na sine action de grâce ya Godard Motemona oyo ekopesa nzela na ba fidèle ya paroisse ya Saint-Félix kosambela tango nyonso liboso ya mama Maria mama ya Yesu. Pe lisusu atalisaki vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na oyo etali gratuité ya enseignement oyo azali ko soutenir tango nyonso boyo kangonga. Pour nous permettre, ma maman, ma papa, ma fidèle, au sein de la grotte Mariale, Oyo, la maman Sainte-Vierge Marie a intercédé auprès de Jésus pour na komona geste kitoko boye kouta na vice-ministre Godard Motemona na kombo ya baparation nyonso ya Saint-Félix Père Kiré Martin Luzi azangaki kobeta ngonga ministre na biso oyo alingaka biso na motema moko oyo amemi libanga liye kote totonga esika ya mama tobondela mokonzi mpe mpo na ye mpo na misala ya ye on a libota ya ye mama azala tango inso molobeli wa ye epai ya mwana wa ye Yesu Kristo. Pe na suka président Godard Motemona azangaki te kosolola na ba délégation ya ba enseignant ya Saint-Félix oyo batalisaki ye ba difficulté bazali na yango ngonga ebeti. Tukopona basanga na biso pona koloba ete pasteur Bona Moba Mwanzele cadre monene na kati ya parti FDC ye akitaki na commune ya Maluku pona koporter assistance na ye na ba déplacer ya bitumba ya conflit TKP yaka na kwa mutu na province ya Mai Ndombe le tupera Masiala azalaki wana boyo kaningi ngwa ebitami. Toujours très attaché na population na ye territoire ya Kwamut oyo basilaki kokima bitumba ya conflit teke yaka na province ya Mai Ndombe pasteur Bona Moba Mwanzele cadre monene na kati ya lisanga politique Alliance des Forces Démocratiques du Congo FDC na Mokuse parti cher ya professeur Modeste Bat Lukwebo opposé ya Sénat kokita na commune ya Maluku na tina kokende kotala ye moko na miso ba condition bandeko na ye bazali ko vivre uta bakima bitumba awa ba condition ezali malamu te
ba déplacer bazali ko vivre na ba souffrance na ndenge ya kosakana te pe assurance ya l'état ezalité. Comment na pasteur Bonamo ba Mwanzele ko kitela bango ezalaki lokola souffle de soulagement pour na bango. Yango wana esengwetunda ki makasi na bilongi na bango liboso ya leader pe candidat député national na bango wapi pasteur Bonamo ba Mwanzele alekaki na kopesa ba déplacer moko frais ya déplacement oyo eko permettre na ba oyo balingi kozonga village na nyonso boyo kanenge ngonga ebetami likambo oyo ekwelaki biso ya territoire kwa mutu ozo ya massacre wana ba mbonde ni tusa wana alors yango salaki bandeko batika bisika na bango baya awa baza o babonga ba réfugiés internes normalement esengolaki l'état de gouvernement azwa bango en charge mais to condamner gouvernement paysan parce que to kandi que baza na makambo belé o bazo sala biso to sali o poto alerter bango ba mukumba oyo et puis to remarquer que l'une des raisons ya makambo oyo ezali ozo pena ba leader ya epa de biso territoire kwa mutu te ya ngwana bandeko muso bazali bazo kamba biso bazo meka o bazo na ba limite ya to bitoya bisanga peut tokoka moyen ya kosunga bisika na biso c'est-à-dire toya na leadership mo clairvoyant toyebi bisika na biso bien po tobotami wana tokoli wana toba vwe ba besoin na yango peut tokoka koyeba ndenge ni toko orienté po te makababo et se répéter lisusu te longonya na yo pasteur Bonamo ba Mwanzele na souci ozali na yango po na population na yo ya kwa mutu yango emonani ete kwa mutu ezali na leader ya solo oyo ezali bongo pasteur Bonamo ba Mwanzele ngonga ebeti Namasango Moussouza Sengili Bosimba était grande finale ya tournoi ya football dénommé Gaborien Mboma yango ebetamaki na terrain Matalatala oyo ezali na frontière entre quartier Sakombi pe quartier Mokali na commune ya Kimbantseke wapi équipe ya Don Aaron yango elongaki équipe ya Égypte na début za 0 Alabama azalaki wana Bolanda ebetamaki na terrain Matalatala oyo ezali na frontière Tope et Kabola ba quartier mibale na commune ya Kimbantseke totangi quartier Mokali pe quartier Sakombi grande finale ya tournoi ya football dénommé Gaborien Mboma awa plein ezalaki ya craquer population et qui ko soutenir l'équipe na bango mibale oyo ekomaki na finale totangi bongo Don Aaron oyo balataki Varese ya rouge pe équipe Égypte na Varese ya bleu de nuit na bokomi na ye initiateur ya tournoi Gaborien Mboma secrétaire interfédéral adjoint ya INC ville ya Kinshasa oyo azali pe président ya Fogem ba yambaki na ba mambo ya INC pe ya Fogem avant match banda ba pesaki maloba na grand mécène initiateur ya tournoi Gaborien Mboma atalisaki objectif ya tournoi oyo ezali ko tombola talent ya ba jeune pe ko sunga ko sangisa bilenge sika moko po ba vivre na bolingo ateyaki ba jeune ko tika ba violence pe misala nyonso ya mabe bongo ayaki ko pesa coup d'envoi awa match bandaki na pression ya makasi déjà équipe Don Aaron na première mi-temps etaki débit bongo score oyo eyaki kokende kino na suka ya match équipe Égypte polaki na 2-0 Gaborien Mboma a pesaki ba cadeau na 4 premiers tournois. Abadaki na Don Aaron oibimaki premier, bazwaki coupe, Varese, ballon pe enveloppe. Deuxième équipe Égypte, bazwaki enveloppe na Varese. Troisième équipe, bazwaki enveloppe na Varese. Bongo quatrième équipe ezwaki kaka Varese. Boyo kayemoko grand mécène Gaborien Mboma ndenge abeti ngonga. Na onsenga na bana changu bana Kimbantseke bana Mokali bopesa confiance na et pas ba leader ba notable na bino o baza bana Mokali biso toza bana tobotami na changu to ana souci de promouvoir jeunesse na biso et je crois que parmi ba joueurs to luka to nuka to constituer équipe moko o ba kota 3e division to luka keba kende liboso ngonga ibeti.
ONG SRI ezali kosalisa bayimboka mpona kobimisa visa na pete nyonso mpona kokende na mikili ya poto mingi penza na Canada. Bolanda. Koyeba mosala esalaka elengi moko boye bandeko na ngai tembe esili ONG Service Réussite International Asbel nde mokonzi na oyo etali bongo ba démarche mpona kozwa visa ya mikili ya poto mingi penza ya ekolo Canada oyo ezali bongo véritable poto to pe poto ya bapoto. Tala bandeko oyo batiaki confiance na bango na ONG Service Réussite International SRI na Bokuse lelo oyo bazwi ba visa na bango na pete ezali bongo milengele po bakende bongo kolia mbala. Likambo oyo ezala nano te agence de voyage et délivrer plus de 300 visas na mbala moko kasi SRI Asbel esali yango neti kaka na film. Basusu bazwi ba visa d'études, basusu ba visa collectif, basusu ba visa ya tourisme. Boyoka bango moko ndenge batatoli. Sentiment na ngai ezali mingi ya esengo ebele na monaki ba publicité ezoleka na télévision nazalaki kohésiter koya mais lorsque namoni ba preuve ezoleka na ba publicité ya agence SRI nalbi il faut na meka et na meki. Aujourd'hui je suis satisfait, très satisfait parce que j'ai obtenu mon visa Canada pour 5 ans de durée donc nazana esengo ebele. SRI et agence que soutenir biso ba jeune ba aussi ça ba chic sika ba ya ba pesa confiance na SRI ba kozwa visa le kwanga na visa donc eza agence ya suivre na moko na vivre ba visa ba na nyonso misato ebimi vraiment nazana esengo makasi bo bandeko batika na ndako o ba yebi ngai comme na linyoka tembe na pe na muta tembe ndenge ngamona vivre na ndimi yango donc eza réalité. SRI eza nzela se moko oyo Congolais akoki kotia oyo aye kanyaka po ete abembuka na mikili ya poto na ndenge elongo bani bandeko kobuka na te kimambango na ONG Service Réussite International Asbel po okoka bongo kokende na mikili ya poto ngoga ebeti. Koma kololo pango na mboko moko mokie grâce ya mwana mboka Ziko Mokanda. Bolanda. Nani akotia lisusu tembe bilembo yangoyo mosala ezomonana après avoir kopesa plus de 5000 motos na bawewa. Président Ziko Mukanga, représentant ba motocycliste nyonso ya République démocratique du Congo, aye lisusu na opération koma kololo pango oyo ezolakisa puissance pe serré ya président Ziko Mukanga batu ebelo bozali komona bayende kozwa mapango na bango bapesaki bambongo na bango bamoni bilembo yangoyo bandaku yango ezotongama bawenze pe yangoyo mosala nde ezosalama awa na $1300 ya pamba ozwi lopango na yo babengi yo kolo lopango. C'est pas nangana olala pongi à l'aise. Nalia tena za à l'aise. Nzela ya motuka pe ezali nzela kitoko concession ani petense o bozali komona. Président Ziko Mukanga atie yango nde pona ba Congolais nyonso na mbongo mukie okomi kolo lopango ba aveni yango ezali aveni Ziko, aveni Ediko, aveni Lulwa, ba aveni eza ebele yo pesa kaka confiance na président Ziko Mukanga okozwa lopango na yo. Botali malamu lelo to tie déjà ba tracteur misatu oyo zo sala déjà musala awa na opération komba kolo lopango na mbongo ya muke concession ya liboso o to salaka na $1000 esili to bani na concession ya mibale $1300 na $1300 ko sala na pono zo lopango oye na $300 pesa lokola compte tango ko pesa $300 1000 ekotikala ozwi 1000 ano diviser yango par 12 obandi ko pesa muke okomi pekelo kolo lopango to yokane déjà na société ya ba américain c'est-à-dire ndenge to sala boye d'ici 1 mois bazoya kotonga 10 000 maisons batongeli ondako ya 2 chambres à salon na nyongo obandi kofuta muke pona kokutana na président Ziko Mukanga yo benga nanu numéro oyo to peleka na avenue Victoire numéro 42 quartier Kauka are Mabaya na commune ya Kalamu okomona immeuble Efra kota solola yo pe babenga yo kolo lopango.
Nathalie Sport Sengeli Bosima était mon amboka Jean-Félix Bamana candidat na coordination ya ASV Club ya Kinshasa a Betingonga pona kotalisa sportif na ye soki ba avec club ba ponier lokola président ya équipe vert et noir ya Kinshasa. Azalaki na micro ya Patrick Lusala pe Njuki Mandembo Bolanda. Jean-Félix Bamana aza congolais, aza véclubien ya kobotama. Jean-Félix Bamana akoti na comité à vita na bomwana na ye. Na lo ba comité liboso on a ko approcher président topé vice-président topé ba joueur eza comité o ezalaka ya papa na biso aponga. Sima nazaki pe na papa Kindoki paix à leur âme. Nazalaka pe na comité ya papa Chivoadi. Mais nazalaki élite na kati ya comité mais na yako landa pona iko yekola ndenge nini moto ko gérer vita mais na yako koma na kati ya comité ya jeune ya vita pe ya ba supporter tant de connexion Jean-François David pe Justin na Bomboko bazui comité sima na yako travailler na président Thomas Kosivi pe à son âme. Pe nazalaki pe na kati ya comité ya président le grand président Papa Nangai Pele Mongo tozalaki kolanda ko renforcer parce que bango baki bato basangisaki bana vieille en tout cas babanda koyo koza mwana mukoza mukolo bazali koyamba biso na botosi vraiment coup de chapeau na yepe ko sala siko na comité ya président Tango Fort. Nazalaki président ya section na bandaki na section ya volley simanake na section ya handball pe na eko sukisa na section ya basket nde na ye na comité ya suka oyo nazalaki élu na basket pe na démissionnaki pona komona irrégularité pe komona ke vite nga na yebaka yangwana te parce que bato bakoma eko kabwana manque de respect, manque de considération, il y a un memi biso, balobi soki bato balingi yote, bandimi yote, il faut quitter place wana. Vite zongi sima. Koleka ba ekipo ezalaki sima na yango na Afrique. Siko il faut tout ça la politique ya développement, il y a équipe na biso, total sponsoring et puis toute équipe et comme à un niveau africain pas international. Alors pour Nayango et Sengi, na chaque début il y a championnat ou il y a mandat, il faut un budget moko bien défini, oyo ezali disponible, kopé sa na équipe, basali budget pour le fonctionnement il y a 20 clubs. Awa ninga na juningisa ko suksa basama na bino soki bo sepela kibozong samatonde belena Patrick Lusala oyo azalaki na sima ya kamera montage ya TD a ngwana Jaji esima wakila maboko ya Samson Ilunga tika kimya kolonzambe umela na mabuta na bino pe boko bakana kolanda ka manaka ya Canal King Télévision Télé Vérité.